Mpe bato tu barespecta nga, ezala bato ya mbongo, eza bapiakere, eya na motu te ya mbongo oyo alobaki amankaki azimaki respect, aza te. Eza na yanke moko te alobaki amanki azimaki respect, aza te. Babangi nga mpe te. Soso na okota na buzoba na ye, ozonga moke. Bato tu baoloba bongo. So tuni bango badati na mo baya Angola yaka 2019, mpo so tuni bango baplace oyo bauta awa na Angola, babayo bauta, bango owanga nango, bango batama bata na complexe, bango tu bawelaka ville. Mpe si wana ville yango, so tuni bango ville ebandi place nini, bakoyeba te. Toada famille. Bato babetaki mpo kaka na grand frère na biso Héritier te, po tolanda live biso tu babi bien ke tobetaki mpo afingaka bamusicien. Biso toza na mposa benjire te, mpo bato bamomema biso lokola biso toza bato mabe. Ok, biso toza na mposa kodike bato. Babetaki kaka mpo na Héritier Watanabe te, babetaki mpo na bandenge afingaka bato. Topota vie na biso buzoba te, tokotisa mpe Héritier na baproblème na bato te, mpo bato bakoyoka makambo oyo, bakoyina mpe musicien. Tobatela musicien. So na koya ya na nga, eza na yanke te to maître moko te akoya kobeta nga. Bato babetaka bato, bandeko na nga, bacamarade na nga, aza te. Mpe eloko na oyebisa bato, loko moto osala bablague, so toye na TV, na oya na TV na baflash ya mabe moso na sisi flash wana. Soso botya motema ke baobeta bato, moto aza te. Nga moto abeta ndenga te, mpo nga no tosolani nokipo te. Nakozelaka ntango ozwa problème, nga na contribue, c'est tout. Ya na motu moko oleka na plateau no awa, aya adéborde na nkombo na nga to na bétise ane te. Oh, mais nakonga te, nakóma lokola naobetisa baninga libaku, non. Mais oyo nakoloba na Ngola, partout monde, moto aza na mbongo, oyo asimbaka mbongo, seke entourage no mpe fo basepela. Ezaka te soki yo oza na bar te, na bar yo oza te, bakomela te, non. Moto ya mbongo, bato nyonso baa na mbongo, baa na Ngola. So oza na entourage, oza na ndeko olingaki makasi, kata mbongo moko ya bien, pesa ye, ye mpe asan sorti, asunga bato mosusu wana mabe. Vrai moto ya mbongo, entourage na ye ezalaka bien. Omankele biso bagrand frère na biso mpo bana mbongo te, pardon. Baza bato ya Ngola kala. So aye asola na patron na bino, seke aza masani, bautani kala. Ya teke otindikela nga ve na nga, omankele grand frère na ngai. Moni mutu oyo bozolinga bayina ye, mais aoleka kaka, osaka makambo ya bien, seke botika na bino, ça sert à rien. Na bandi kokima mbango, croyant ke naza ta na bato bazolanda ngai. Natali boye mpe nazomona moto azolanda ngai te. Soki bokalkule, bokoma esika nazali bongo, nakokoma wapi? Ngai nakozala wapi? Batunaka te esika bake na mbonda. Soki ebeti, bokoyoka. Sengaka na Nzambe akolisa yo, kosenga toleka moninga na molai. Bien, mbote mingi na bayike, mbote esika wapi nyonso ezwami bino, esika wapi nyonso bokozwa libaku ya kotala biso. Tika naloba mbote na bandeko ya États-Unis, Europe, Amérique, Asie, partout esika bolandaka émission oyo awa biso. Tika na tonda premièrement Dieu le Père de nous avoir protégés, de nous avoir sélectionnés parmi les vivants. Ebele bakufi, bakuta na makama, mais Nzambe apermettre bomona nga lisusu na etando mpona koprésente bino émission oyo awa biso. Merci na bamessage, merci na bacommentaire, merci na baj'aime, surtout na bapartage. Merci, naza reconnaissant mpo bozosala yango bien. Awa biso tozomata malembe malembe malembe, tokóma esika bango bakomaki te, parce que oyo ezalaka important na vie eza que obanda likambo oyebi kokosukisa. Tokomema mpena na suka, tovaloriser boulot, tovaloriser makambo mpo esala biso kaka bien, mpo awa biso eza défense ya communauté. Merci bongo na appel ya C10 Poutine en direct ya Amérique na mama Karem Membe. Merci, esalinga bien ya koyeba ete bozotala biso en direct ya États-Unis. Napesi bino good morning, napesi bino good afternoon soki ekokomela bino na pourquoi, ça dépend ya heure oyo bokotalela biso. Naza en face na nga lisusu na Azimak Kiala. Tala, nazongisi ye mpo na demande na bino. Bosengelaki biso, bosengaki biso ete Miss Gel, molobeli ya mboka, azongisela biso tonton Azimaki. Azosala yango bien, azoloba yango bien, yango nazongisi ye mpo tomeke mpe kodévelopper kaka mwa actualité comme d'habitude. Napesi mpe mbote bongo epai ya Robi Visor, napesi mbote epai ya Patukia Malimera Lemba, Touche Congolaise. Merci pour vos soutiens. Maître Bolozi Pocha Luanda, merci na bino mpo ndenge bozosoutenir Miss Gel. Naza en face na nga na Azmak Kiala, topanza lisusu mwa nteke. Bonsoir. Bonsoir, merci papa. Boni lisusu santé? Oyebi ke bato basengi nga, bato babengi nga, baesenga en tout cas zongisa na Azmak mpo éclaircir nano makambo lisusu mpo ya osala yango bien. Non, premièrement, félicitations. Kozonga so na plateau, nasepeli mpo plateau naomona plateau epesanga esengo. Vraiment. Ebi eloko epesanga esengo. Eloko epesa esengo eza? Angola, Lwanda, topela développement. Vraiment. Baplateau ekomi. Voilà. C'est-à-dire si osali plateau, oza moto ya liboso, c'est après yo bato mpe bazwa courage kosala baplateau. Donc nga nalobi bato bakosala baplateau. Ntango bakosala baplateau, seki ekoma eso fierté ya biso bato wana Angola. Eza défense ya drapeau toujours. Ya biso na poto lokola mitu ebouja, mais nayebi biso plateau ezali na koloba ma mosusu toyendi ata yango bien. Donc voilà. Erokende bien. Merci Azmak mpona kozongela biso lisusu. Alors moi j'aimerais d'abord ndenge kaka tomesana kosolola yango na idéologie ya émission oyo, bato oyo balingaka yo, oyebisi bango nini mpona journal lelo to mpona émission ya lelo oyo basengaki nazongisa yo kwa? Bato oyo basengaki mpo azongisanga, bato balingaka nga, napesi bino bambote ebele. Nayebi ke nga mpe nalingaka bino nde mpe olingaka nga, biso tu tolinga mpe chaîne oyo biso. Awa biso eza émission Miss Girl TV. Miss Girl TV. Okota bosabone presque pas Miss Girl TV, bosabone wana. À part nga, eya mpe na bandeko oyo balobaki bien. Donc ça veut dire lelo nayebi tosola bien, tokotouche mitema bato te, toza mpe mpona makambo ya bato te, mais toza na bien mpona koéclaircir oyo eza ya faillite ya communauté congolaise na kati ya Angola. Voilà. Alors ma toute première question, lokola momesano, nakomaki déjà mpona ebaki kokoya, tokosola pembe. Tokofinga motu te. Tokoloba vérité. Tokocritiquer mpe motu te, mais tokopesa force epa bato et surtout bato, motu na motu mosala nasalaka. Tokodévelopper yango, ekozala vraiment fierté mpo todévelopper lisusu bavie lisusu na makambo mosusu. Voilà. Merci. Boyebi ekosaka te. Senga na Nzambe akolisa yo, kosenga toleka moninga no na molai. Exemple à suivre nde balandaka, exemple mpe ya bien yango nde balandaka. Azma Kiala, merci mpona kozongela biso. Ma toute première question, c'est de savoir, yo lokola mélomane, yo lokola Congolais oyo tofonctionnaka, oyo tovivaka na mboka ya Angola, quelles sont des observations faites par rapport ya musique ya badiaspora mpe na bamusicien na biso? Mpona na Angola awa. Premièrement, so nango ozonga mwa nsima moke, nayebisa bato, nalingi mpena na bato baolandanga na biso moko, moto oloba bango oyo tobalana nango. Omoni ntango miziki na poto esilaki, miziki ekofungama na Ngola. Ebi bato tu baolandanga bayeba maoloba, ntango miziki na poto esili, ekofungama na Ngola. Siko na Ngola awa, ntango miziki efungami na Ngola, bato tu batelemaki. Omoni succès miziki même ya rumba congolais, ya miziki ya Congo eza na Congo. Mais eza na bato bana Ngola bazosala mamba miziki pimie mpe na force mpe bazosouffrir nango, nango se sentir kutu te koleka na bato bana Congo. Biso tonokanisa nde na kala ke orchestre to baorchestre po développer, baporte-parole ezala kaka na Congo. Na Congo. Eza bamanager, banani bazala kaka nani, or ke ana Angola mpe ana bato baosala mo. Lelo monde ekomi développé. Développé l'internet, ouais. So lelo biso na Angola awa, internet ezalaka mieux, internet ezalaka facile. Mais na Congo, internet eza moins difficulté, parce que TV eza na problème te. Eza bato mosusu bana Russie baotalaka te, baotala RTGA te, mais bana facilement so afungoli téléphone. Na téléphone na ye, et puis na batv kuta ekóma nango mpe bayoutube et tout, voilà. Bato mpe bana Angola awa badévelopper na kolobela makambo ya miziki ezaka na Congo te. Siko bato bana baorchestre na Congo batalaka mpe bato bana Angola baza awa. Donc voilà. Sauf que esaleli sikoyo ya ndenge ya kodévelopper analyse et tout et tout et tout par rapport ya vitesse ya baactualité, ndenge baninga mosusu na Kisasa baofonctionner, ndenge ya poto baofonctionner, ce n'est pas le cas avec l'Angola. Qu'est-ce qui se passe? Problème Angola soki eza nini? Ya na bato baosala fort, baosala mama musique mpe bazoteka bakomba baleader. Bazomiyeba te oyo bango baza. So oyo bana Congo baosala mpe, baosala mpe ya bango na niveau na boya. Mais sikoyo bamiyebi oyo baza. Mpe bazomiteka facilement. Bazomiteka facilement. Comment? So olandi lelo, omoni bamusicien ebele bamemi bato bana ya Congo poto, bamemi mpo na musique. Comme si mon frère à moi Gilis Molobeli, napesi bango te ebele, na Mujarela na Miso Plein, napesi bango te ebele, bakenda mpo na ndule. Solo na Angola awa, mwana moto mosusu bazotia kota monene wana, bunda mpo na musique, mais ali développé te. Pourquoi? Koye mongo nanu, premièrement alingi moni nga azimaki, nayebisaka bato batalanga. Na début nanga nayebisaka bato, nabona ngo mpona orchestre oyo ezwa Kongo, emata na baescalier, ekomasi na mapata. Nazopona kaka leader oyo bato bamonaka eza na se, moto banda kotombwama. Totombwama nde elongo. Tomoni nga nakopona leader nanga depuis mpoma niance bapoto na niance, musique ezalaka te. Bapoto, baconcert mpe ezalaka vraiment te, mais lelo tokoma bamillion de vues mpe ezalaka te. Mais lelo tokoma président nga directement mo ayebaki Azmak namemi bato poto, toza na Azmak. Na bando osala boye, nanosala boye, toza na Azmak. Siki Azmak akoti na histoire na bato ya kotaki. Nakuta bagilit, nakuta balandi ya défense, nasala nini? Na développé. So bandeko baza awa, mwa mpe moto ana deux page kofinga mpona musicien, mais azokoka kosola na musicien te ke fo nazala na kati ya orchestre, nazala reconnu. Ozo comprendre? Nga eza mpasi lelo awa na kati ya Angola komona bato na biso, orchestre na biso Niance Musique, balongwe Congo, baesala barbecue na Angola directement, bacontacte Azmak mpo bayebi ye nde mosisa mpe nde nzete mpe nde tige na Angola. Ya biso totya kuna oyo banoma kuna lokola numéro 1, ça veut dire boya ngamu na olakisa no nzela. Mais yango baorchestre ebele bayaka na bango mpena, baye basali mpe makambo yango. Pourquoi? Mpo bino bozaka bafanatique normal. Bokota na kati ya orchestre te, moye baza na respect na bino. Eza te. Te, baoya bango baimpose, basali babarbeki, basinzi, basali. Bakei. Eza normal. So yango nga nazolamusa lisu bandeko na biso baosala yango bien, basala mosala bien pai na bato a babeti bango, babundi, bazokani, balobana mpe te, kende baproblème, bakoteli baproblème familial mpo na musique. Ndeko moko azofinga mpe ese bien, mais ce que ofo oluka odéveloppe nango, ozo comprendre? Oganyela yango mpe, mpo moto nyonso ayebi papa moto akango te. Yo oyebi melaki oyo aza fanatique na orchestre aza te. Mais oyo atravaille par rapport à quoi? Nakopesa exemple yanga moko. Naza moto ya musicien oyo omonaka mpena na podium na Congo, na yango mpena awa nake na Congo, na likolo ya podium, na musicien nanga, naosala mosala, nayebi mpe na TV apesi baprogramme ya baorchestre bani tututututu na barépétition ezali, nazongi. So omoni yango mwa moke moke, mutu te. So na natyango, naotyango mpe na biso Adrisha, namoni mutu avoyageaka ve na biso Adrisha. Adrisha. Tya nde. Na compte ya Werrason. Na compte ya Werrason. So natia na moni tosala nga na ve na biso Adrisha, nayebi ke ozokisa banina mosusu, mais ndeko ati ozokisa ye. Te, na bato mpe bavoyage, namoni mpe bato mosusu bakomi mpe oda kovoyage mpe na compte ya Wana bande koloba, tika nga oloba nga na mosala bato. Nakona zwa kombo wana guide suprême, nalingi na ngango nalingake ngazimai nga naolamusa ti. Nazolamusa, esalanga bien. So omoni bomona bandeko mosusu, omona ake Congo, azaka wana na singa te na kati. Amoni biso na orchestre na biso. Sozi liste orchestre boye, komona ya na kati. So nakufi musicien, bato mpe bato bakasaka musicien ezaka moto azoyemba te, ataki ezaka azaka aza musicien. Nga solo nazwi problème, balobaki musicien Niance Musique akufi, musicien Deplick azwi problème. Parce que bino pire petit Ngandi akufaki ti, eza na valeur te, tandis que bosala mosala ya maka. Bandeko na nangola o bamatisaka bakomba bamusicien na bango makasi, parce que soki réalité na bino omatisa yango kaka mpona sentiment, ekotika yango bongo. Mais soki omatisa yango mpo lobi bodise développe koma likolo, boganyela yango, so boya mpena boyebisa ngo ke fo tokota na kati ya orchestre. Donc mpo na bongo, mpo na yo eza complexe ou soit eza manque ya considération epai ya baartiste oyo bango balobelelaka? Bamosusu baosala yango mpona sentiment. Musicien mpe ayeli te, osoli mpe na ye te, ata osola musicien te, kekota ta na nsima moto moko boye te. Nga moto akotisanga Niance Musique, bato bayeba te ya congani oyo moto akotisanga pas Deplick mpona bato. Moto abenganga na telefone, ayebisanga: "Yaya, ozo comprendre te, eza ni motu ya Ngola." Nakendaka motala mabe te, soki aza kozonga mpe plateau eza ya biso nyonso. Namonaki bato basalaka émission awa. Na 2025 nga bena kokotela na ndako ya biso bango onde kosala so. Moto yango azalaki aye na koyebisa nga. Nayebaka Joel Lutula, aza ndeko na biso, aza na Brésil. Napesi bango tebele, excuse nga mpona koti kombo na jour moko nakutana ngai na Mambote. Ezalaka so ya masa moko boye. Bon, nabosana na kombo. Nakutana na ye, nayebisi ye nga nakosala kosala mamba Deplick. Ayebisi nga problème te, tobengana. Basi abengaka nga basimo na gameki, nalanda ye nga moko. Papa, nga nakobimisa maboko na nga mo mpe na boye, nasala émission ya bado, émission bato batuna opese nini o. Mais avec le temps ekoma mpe naza première motu na kati ya baorchestre oyo basala mpena show, baprésente ye, bato tu bafilme. Eza kaka nga. Nalobi mpe te ke etikala kaka nga na bato mpe basala, ekosala bien. Mais ce qui est très important oyo telemela eza ke moto oyo aosala mosala musicien akosa koma pembeni, luka na nsima bato banda kokota si bavoyage, banda koya ti osala nini, okoma wana. Namonaki bino biso Ferre ekotaki te awa. Namoni bandeko basalaki mosala bien, basalaki mosala. Ela bandeko mosusu so atangi nkombo na ye, mosusu atangi te, kosilika. Aosala mosala ya makasi. Nga moko nazwi responsabilité wana, otangeli oyo bandeko yango moko moko. Asali mosala makasi, mais so naosenga ye aza na courage mpe force, abanda kokota kaka malembe malembe ti yo bape po siko bino moko bozolela te o te awa nde na Ferre nde bato baza te na bino mosusu bafanda ya eve na biso. Mpo ani ke bino kaka bosala force mpo leader ayeba ti force nyonso namonaki yango na ntango ya concert. Basalaki yango siko balemba te, babanda kopusana kaka, banda kopusana. So bakopusana te, nga na kopusa bango. Yo pusana bango. Napusana bango, balemba te. Babela biso mpe na Ngola mpe biso tovoyage, Bangolais voyageaki, baotala motu te. Esali moto avoyage mpona musique na mboka oyo, à part avion na biso ya Drisha, nakenda babraza na ye ke amati avion, akiti, aza reconnu. Olobi? À part avion na biso ya Drisha. Ndakendaka babraza na ye. Ndakenda Braza, yabima Congo, ya na nga wana kaka, à part ye nanga leki na ye. Mais ya bima comme porte parole ya Werrason, voilà. Na mouvement bayebi ta oyo afilma ya Drisha. Eza émission ya Drisha te, mais oyo afilma ya Drisha boye, c'est bien, ça veut dire ayebi ye. So nga naza moto ya liboso pa mati avion, akiti na 4 février awa, international mpona musique, parce que moninga mpe na posa tellement na comprendre ke baninga bazwa baproblème, na posa bandeko mpe bakota na baorchestre, bakota mpe bakoma reconnu. Yango na tuni, eza manque ya considération epai ya baartiste wana ou soit eza kaka baosala yango na se ya complexe? Non, manque ya considération te, mpo artiste yo yaka pa nani, pa artiste pile petit to ya kotravaille na orchestre. Soka pile petit, ozalaka pile petit, soki kotravaille na orchestre, aboyi te, luko kotisa kombo mpona baorchestre batia toya bakombo na orchestre. Eza entreprise te, papa. Entreprise nini ezanga kombo? Yango na nga nakoka korépondre bandeko te oyo bafingaka kaka na Ngola afinga. Nakoka korépondre te mpo ani ngamona miyebi toza niveau moko te. Ndenge yango ani fanatique azosala makambo na ye, mwana kota eza te. Yo todiscute mama musique, nga na masolo, yo koloba masolo te. Mpo ani nga napesa na horaire ya orchestre, soki opesa nini? Yo ntanso ya odéfendre ka artiste. Ah, tosola nini, papa? Bongo bien te, soki nazolobeleki nanga mpo ndosola makambo wana, nabengi Silva yaka mpo ndosola na ye, mponga tosola ndeni, papa. Mpo natala boye, na passeport congolais, mais eza mpe na kombo ya Niance Musique etaki artiste. Yo natuni wa passeport na yo eza te na kati ya orchestre, kombono eza te. Natala mama musique yosola nga na Congo, tovandi, tosala makambo oyo ayebi nga, ve ayebi nga, tovanda mpona Deplick Pomba, yo moto moko te, tosola. Na ndenge yo soki oyebeli nde setike na Ngola awa, à part yo na ve na yo Adrisha, ya na motu moko te azalaka intégré na kati ya orchestre, asololaka mpe leader moko boye? Non te, baza te, mais mpona bapublication baza bandeko na biso tout. Mpo komoni nazala jaloux te, bawayo basala mosala ya publie makasi, baza fort, oyeba spiritas fort, oyeba bono fort, bamusiko bangando partout, badite fort. Mais soki mpona soki bandeko sira yalinga, bandeko basala yango mpona famille kaka, balingaka musicien na bango. Balingaka musicien na bango, ok. So mpona koluka mpe mpo avenir alobi, mpo lelo baobeta frère, lelo ekoma baproblème, ofingi motu mpe motu eloko moko boye echoquer bato, nde bamenace yo. C'est faut gagner yango ti osalaka ya pambo gagner te, non, même pas bongo te. Bongo te, bongo mabe. Fo bandeko so bakota na kati ya baorchestre, bagagner mpe ozala bien. Mais so balobi ke te, biso publiaka biso kaka mpo mutu na biso. Mais eza moto mosusu, ntango mosusu apubliaka to so, ntango alobaka, aza considéré pa artiste akota na ye na orchestre. Maintenant alobango peut-être te na baémission boye, po bapesa ye accès ye, ntango mosusu alobaka. Non, soki azala na kasi, fo apesa banini monga na biso ke non, torecruter bamusicien, mpo nga na recruter bamusicien na kati ya Nias Musique. Nga esel moto omona auta Congo, auta ngolaki Congo, aki orecruter bamusicien, toyete biso awengeti akitaki na Congo, bakomi orecruter bamusicien, balala na leader boye, boke voyage na leader mona mboka moko boye, bofandi boye, bolive na leader, bosala bobebisi ba nga mpe bandeko bayebi bakopo na ganya na kopo mpe so na ganya nde na ganya na kopo nayeda mpe bandeko mosusu, ezala bamanager mpe wana. So naza nango, nabimisaka bandeko nango, napesi. Me nayebisa bandeko na nga, naza musicien lokola bino, na muta mbongo te, napiaka mpe na se mpe bamota mosusu napiaka eleki mpe ya bapatron. Naso tellement musicien alembaka mbongo te, nazaka na bandeko nanga. Soki nanga bengi nga, nayambaka nanga. Problème nanga eza nini? Eza important, nakokaka masangaki, nakokaka mpe kobima te. Depuis namona bandeko mosusu nabimi 13 heures, alali mpe libanda, azonga alobi na 9 heures. Nga bongo toboni nga si omona ye mosusu komona na nga ezalaka na moins difficile. Et deuxièmement, kosenga, nasengaka mpe, mais na éducation na nango nani nayebisa Nzambe nanga pourquoi nga nazalaka pendant année ebandaki na janvier, naosengaka ati décembre wana. Nayebisa Nzambe likolo, nayebi mosala maboko, nalukaka mpe, mais tosengaka mpe. Bandeko mosusu mpe nabenga nakapiaka, nakolinga te koma question na bino mutuka alobi azobinga na suki nini. Nzambe na ngai, nasenga nga lisusu wana nini, aza place wana te. Donc voilà. Alors, tout doucement tozokende ngo malembe malembe kaka ndenge ezalaka. Orépondre pena bien bien mpe te na motuna na nga, mais toleka na mpo esala neti ewumela. Obike bato baovoyage, bato bavoyageaka te mpona cope oyo eza cope à risque, c'est-à-dire de venir à la télé odéfendre artiste na yo, osaleli mpe bapromotion et tout. Eza na bato mosusu edérangeaka, ekóma mpe mwa bambata banini ndenge ezalaka kaka, mais bato baobénéficie nango te. Mais pour ton information, nango te komona mpe Alvino. Na mabe te, boyimbisi parce que nalobi boye. Voilà. Soki mpena bandeko na biso nde basala mosala kitoko bongo, bongo bino baministre bokokonaki bongo te, boamitala mabe. Mais soki bandeko biso basala yango mpona fanatisme, wana eza problème te. Soki mpe bandeko biso basala yango, bazokokoma pembeni te. Yo osunga bango. Osunga mpo naza déjà nango bacontact ya bandeko mosusu mpe. Nalobi te ke nga na leader tongo bacamarade, non. Naosunga mpo na nsima, nga mpe basunga nga na nsima ti nasunga na orchestre mosusu alongwa ti nalingaka na basima mpe ya bato mpe kaka ti makete moto ya ngola te, bato ya nsima ti mpo nga na bima na pela kwa mombonda ya neti nga nafinga mutu te, na chrétien mutu. Bato tu balinganga, bato balingaka nga fort, ezala bajeune garçon, bave, bayaya, bamare, basere. Ya na jeune fille moko to alobaki azimaka aleki epa na nga kolia fufu, akotonga moto aza te, azimaka critiquer ye, moto aza te, azimaka asala ye boye. Nga nayebi kaka pardon na merci, c'est tout. Mpe bato tu barespecta nga, ezala bato ya mbongo, eza bapiakere. Eya na motu te ya mbongo oyo alobaki amankaki azimaki respect, aza te. Eza na yanke moko te alobaki amanki azimaki respect, aza te. Babangi nga mpe te na place na nga ndenge nga mpe napesaka bango. Donc voilà. Lelo musique ndenge ekomeli, nde makambo ekomeli na Ngola, ndenge akute kozala awa, bableiri ye, babeti ye mpo na nini? Afingaka Héritier Watanabe. Lelo baspiritas baactive déjà mode mo baobenga yango mi-démon, c'est-à-dire oyo omeka na leader na bango soit oyo akotake Héritier Watanabe, automatiquement faut bablayer yo. Tu n'as pas peur ke lobi tolobi wana toka mpe keno te Azmak bablayer ye, babeti ye déjà mpo adémarre ntango mosusu wata bandenge moko boye? So nazala mpe massage moke moi, bato balobama bango baa très impoli. Moni Goga Wata aza grand frère na biso ya mokolo, faut torespecte ye, aza fruit ya mboka na biso, faut togarde, tobomba ye. So na okɔta na bozoba na ye, kozonga moke. Bato to baoloba bongo, so tuni bango badate na mo baya Angola yaka 2019, mpo so tuni bango baplace oyo bauta awa na Angola, babayo bauta, bango owanga nango, bango batama bata na complexe, bango tu bawelaka ville. Mpe si wana ville yango, so tuni bango ville ebandi place nini, bakoyeba te. Mpe na ville yango ofutelaka place nini, bayebi te. Omonaka motu tema nkombo wana balabala ebima, moto ayini kaka yolala nde na bar. Apres komi oyo nazalaka na ville, bakoma manke bato barespect. Mpe so naye kozonga lisusu, babetaki ndingu, moto abetaki ndingu. 24 applications celeste. Napesi yo bambote ebele. Maoka bitumba mboka ekumade mai kuna, bato babetaki ye, eza bandeko na nga babetaki ye partout na bandeko. Ça veut dire toza communauté congolaise, toza na Angola, toza de famille. Bato babetaki ye mpo kaka na grand frère na biso Héritier te, po tolanda live biso tout babi bien ke tobetaki mpo afingaka bamusicien. Biso toza na mposa benjire te, mpo bato bamomema biso lokola biso toza bato mabe. Ok, biso toza na mposa kodike bato. Babetaki kaka mpo na Héritier Watanabe te, babetaki mpo na bandenge afingaka bato. Topota vie na biso bozoba te, tokotisa mpe Héritier na baproblème na bato te, mpo bato bakoyoka makambo oyo, bakoyina mpe musicien. Tobatela musicien. So soko na koya ya na nga, eza na yanke te to maître moko te akoya kobeta nga. Bato babetaka bato, bandeko na nga, bacamarade na nga, aza te. Mpe eloko na oyebisa bato, loko moto osala bablague, so toye na TV, na oya na TV na baflash ya mabe moso na sisi flash wana. Soso botya motema ke baobeta bato, moto aza te. Nga moto abeta ndenga te, nakosi yo te, presque na respecta bayanke tout. So bato babetaka bato, naozongisa nanu bandeko na nga, bacamarade na nga, bafrère na nga, bave na nga. Bato babetaka bato, so nani ti nani nga so moto osali bablague to na ye na TV, na kotake, nakoti na ye lala pele. Bomoni nga so na omela mwa cycle na nga place mona omela na moto ya génération na te. Bato babeta masolo wana, eza génération na bango, eza biso te. Eya génération nini? 2019? 2019 futi, eza makambo na bango, eza biso te, eza biso te. Ese ngai nayoki lisolo wana, moto abeti yango, ezalaka ve na ngai envi mayo, oncle avi mayo, moto abeti lisolo wana, to ezala te Messi Lubanzi moto abeti yango, to ezala oyo te Christian Moluba moto abeti, to Arnaud Rosala moto abeti lisolo wana te. Nalobi teke bango bamasa na ngai, mais naotanga bango par génération, eza bango te. Ezaka bato nde bandeko bazoya na bango mpe ti ayeka mwa une semaine mpe ayameli masangani na renal, alobi na ye ti buti osala nini. Ntango Angola ezala mpe na kala, baoloba te. Ah yaya, oloba te, mpo série wana camion eza libanda kibokolo. Bandeko na biso baa na maboko kaka na bino, eza bomati boke, baoyo baa na palanka bomati boke, baoyo na ville batikali, esili ti ebo ndesi nga azimaki bakolakisanga nani, mpo motu tu nayebi ndenge ye ayaki boye, ye ayaki boye, ayaki, ezongaki boye, ye nga nayaki na ye, ye nani moto ayaki na ye, ye ayaka boye, esili ti nga nalanda bato bongo ndeni na neni avant ngalanda bino to bato nga na kolanda bino do nayebi bino. Nga motu tu na Ngola oyo do na Monike avanda nao te, atinda te somela bepisi wana na osola noni oyo baka masolo na bino ya 2019, mpo ngano tosolani noki po te nakozelaka ntango ozwa problème ngai na contribue, c'est tout. Ya na motu moko oleka na plateau no awa, aya adéborde na nkombo na nga to na bétise ane te. Na respecte bango tout, bango soki bana respect na nga mille vege. Moto oyo omaki nga respect aza te, mpe motu moko te Azimaka alobi boye nde nini, nga aza ne te. Azmak, avant de venir ce que vous êtes aujourd'hui, au Banagi non P, état que bon, nde toyebeli yango organisateur ya ba Non, nga kutu na banda organisateur, nga kuna na organisateur te. Moni bato to omona awa. Eza bato oyo abima pa nani, oyo abima pa nani, oyo abima pa nani. So nga nabima epa moto te, mpo bato to babimisa bato bakutanga na Ngola. Parce que ngai yaki ndeni nde tokomaka mwa trop na bafacebook ti nakoma mwa trop, mwa trop, mwa trop, mwa trop, mwa trop, mwa trop. Koma mpe nde balatisa bato, balatinga mo manager, mpo aya ekoma nde na Ngola. Soki moto akoma trop manager, nga mpe namona akoma balatinga manager. Ah, mpo nga namibenga manager ntango nakoti na orchestre ya Déplique. Nde namibenga manager. Mais ce que makombo manager balati yango mwana boya ya te, yamona baya nde basala basho, nakomo soutenir baya aya yanga mpona respect, namona soutenir yo na bando soutenir ya ah na publier mo pesa asima publier nga na publier ye. Mais tina publier wana, nga dana banda osala na ref yango na 2015, nasala na kati ya ref yango. JC Dar so azo ayebisa bino, nakenda da mosala na maître na nga William Brown, apesi bambote ebele ana Paris, yo tane mosali na Nzambe. Danga akenda da mosala tona oya nakada na lar na sa mbeto ebele, nakota sikoki bokolo na panzi, nakoti boye, naosala nada moto aloyenge moko ya salite te. Bandakala nasala da makambo na nga, aye nakomi nde bamasa basala mwa show na bango na tie poids. Kutu namona batango nga sikoyo moto akotanga kimbangu koto mpona yeba yango, moto amema nga ba 2019 ngo ba 20 avant na bando yango, mpo nga naki trop mosala. Tanda memangaki seda gusi, ah masa ndeni koya, ah yaka aye omema nga nayebi show na bia ya ah nga mpena nalinga mwa honneur, namisi mbongo, nasombi mesa na bando baye molo esi ah yaya nake champagne, bango benga nga champagne, nakomoya. Nani okende ti ntango oyo naovanda na bi te, nasala mpe show na nga, nakosala show na nga moko, nakosala show na nga moko ya anniversaire na nga. Nabengisi DJ Champagne, nayotia photo na Champagne na plaka donana. Tosali yango mpe bobu, baya balinganga, baye mpe boye plein. Elongwa, naye kosala deuxième nzembo ya Junior Wendo, bayembaka na Déplique, naye kosala yango wana, plaka donana plein. Après nayembala moko kosala showcase, soki bashow, ba showcase, moto aya nango ezanga, moto akoya wangana na meso na aza te. Moto ayebi soka na coin nde mama nyango aloba wana, mais moto aya wangana aza te. Showcase, moto aya nango ezalaka nga. Naye nango, nasalisi yango Glodi Gusi. Glodi Gusi aa na deux personnes na Angola awa oyo babandeli makambo. DJ Gloire MP4, napesi bambote ebele na Kibokolo. DJ Gloire, moto azwaka ye, asalisaka ye show na ndenge ya ville kuna. Nga mpe natali, ah, bandeko ba ndenge ya bayero, nasala bango pene ya kosala Glodi Gusi, nayesali par exemple, nasali affiche. Alors nga lingi nayeba par rapport à ndenge tozosolola yango, ndenge mpe ozorépondre, ezosala bato bien. Mais lelo bato bazala na besoin ya koyeba quel a été le problème entre yo na Alvino, le créateur des idoles. Bon séjour mpe na Paris, aza déjà na Paris na minutes oyo, esali mpe bien quoi. Bon, nayoki obiki aza na Paris. Azala awa, mambo wana bato batunango te, tosolola yango mpe te. Nga mpe naleka baémission boye te. Voilà, toza mpe occasion peut-être ya kosolola yango te. Bon, bato mosusu nako répondre, balobi oyo te mpo aza na poto. Nako répondre, obangi poto oyo o te. So nalobi susu, odimi jaloux oyo. Siko nakotalisa bato vérité mpo nga akosaka te, naza véridique. Aza ndeko, tozalaka na ye bien, mais ye moko ayebi oyo nini ekomela nga na ye. Tellement ye no aleka beta yango te, nga na beta eza te, mais ye moko ayebi ekomela nga na ye. Mais oyo ya bien ezalaka, nayokaka na mato ya bato nda nayebisaka bato ke ah, nasepela ndenge azimaka akoma boye, nde azimaka akoma bien, esalanga mpe bien. Bon, ça veut dire ndenge pake poto nde nayoki obe nde poto nga mpe esalinga bien, c'est tout. Bobenganaka te? Te, numéro na ye ndi na nango te. Obi? Numéro na ye na nango te. Ata na Facebook oluka te, peut-être bosolola ndenge? Nga ata na nzela boye nayebaka. Jour moko ntango DJ Gloire MP4 asalaki Umakoza, nasomba place na mwa 100 000 na ovanda, nasantaka neti motu mo aleki, nakomprenaki ntango aleki, nga mpe naleki. Bon, démarche kani natala na se, nakomprenaki eta ye banda wana ti lelo. Mais ntango okingaki aya na poto, esalinga bien. Voilà. Mpo bokóma boye, nana shoka moninga plus? Ah. Mais ye moso avandi, ayebaki te ngani na shokaz maki. Na shokaz maki mpo ya na foto moko boye batindelaka Azmaki. Boselo bato ke nalelisa Azmaki, siko selo nga ebotelanga bénéfice. Lelo nazwa kimia, nafanda nanga pa l'aise. Mais mpasi ezalaka mpo oza na relation na motu mo bozalaka bien na babien matériel mo ezanga ntina, mpo ye moko ayebi eloko nini oyo esalaki ngai na ye tozala bien te. Ngai na ye tozala na ye bien te, nakobeta masolo wana te mpo na ta nango te. Mais oyo eza important, kaya ovivre bien, nga mpe na ovivre nanga bien, c'est tout. Sinon. Pourquoi tu as eu la décision ya se retirer aux asus ozalaki te avec tes amis mpe milieu ndongo banda omonana mwa trop, okoma mwa baréserve? Quelles sont des raisons nini okutani nango na balabala? Presque bato ebele nga mpe nayamba bango. Ntango nayambi bango, bakutanga mpe azimaki akosala bamakambo na ye. Nakende ada mosala nga banda kosala kala, parce que namoni balabala oyo bato balobaka to na deux sortes ya balabala. Très bien. Balabala ebebi, balabala ya bafaser, bato ya maboma eza na balabala ya biso bato tobima ntongo tokoluka na balabala. Toza baimpresario te, mais toza lokola babiscateur organisado. Biso nde bato ya balabala. Nabimi, nakende nanga empresa te, mais nakimi, nakeluka kaka. So nakutani nango, nazwi, nabeta nanga miziki na nga, naza na nga nani wana balabala. Mais balabala oke elala na bar, olali lobo, olamuki, ofingi moto, ozongi. Bon, wana ngamba bato ya bango mpe baza. Mais ntango nakoki kotala, namoni ah. Ah, génération oyo mpe lelo eye, ah, ndenge ekomeli mpo tobeba na bandeko to tozala respect, nde na se retira na nga, mais nazalaka bien na moto nyonso to. Donc voilà. Ozalaka bien na moto nyonso tu? Ela moto to aleka plateau, soki nga nazimaki to na problème. Nalvege la Pulga, bosololaka na angle mosusu, okomobima siko mpe problématique mpo anika yo fo ozalaka na baproblème na bato. So na kozonga moke, nayebi ane namona ye te, mais soki obengi, ovandisi awa, tuni azimaka asala wa nini, soki asambelaka, aza na chrétien lowanga, ayebi soki nga nde nazokisa azimaki mpo nakota mambo na ngai te. So bato tokotaka na bango nzela moko, nazimakisi basolola. So nalobi mpe teke na likambo na motema, non, azimaka lelo na likambo na motema to ya banda kala, non, nazala likambo na motema te. Oyo ezaka ya important nde ye aza bien, nga mpe naza bien. Naza na makanisi kutu te ke namoni ye, namoni asala émission moko boye, mais tellement toza na temps mingi te, tokoya korappeler. Asala émission moko boye, basérie moko boye, ye mo ayebi oyo aloba, bango mpe bayebi oyo basala epa na nga lokola neti ezokisa nga, mais bien ka eza mpo ekweya nango ti nga na matai ya bien, nazovivre bien, nga mpe nazovivre bien. Nga aza moto Angola kala, bato ebele omona bakutanga na awa, nayebi nde bazala motema mabe na motu te, mais soko banda kozwa bilongi na nga na bato mosusu, ozotuna nga na bango, banda otya awa, bato bapona nani motema mabe, nani jaloux, nani boye, nani boye. Moi, je te dis la vérité, nayebi na bato baolanda biso, omonaka azimaki mwa malamu, azimaki mwa malamu, mais oyo batikali wana nayebi te. Nga na bato bakokoma tiaka photo, baoyebi so azimaka bebala banani bayeso mutu te, azimaka asalaki ena mutu mosusu aosolution, boseka, mais na sens oyebi so maki mutu aza mabe, mais akotiko te, oyebi ke mwa lipe ezobima wana. Donc voilà, naa na problème na mutu te. Nzolele sikoyo lelo ndenge musique ekomi na parti pris, peut-être que bato basoutenaka ndeti bamusicien tel, musicien tel, soki ozolobelaka ndeti musicien tel nde bakosoutenir yo, c'est-à-dire so oza ndeti spiritas nde mwa bamécène to baboss loka bazalaka mwa trop, peut-être baspiritas nde bakotyaka poa, bando okabela yo, bando rien que kolobela Pomba Déplique, mais faut mpe bato na ye oyo balingaka Pomba Déplique basoutenir Azmaki. Non, nga na famille, na bandeko oyo bavivaka na nsima Nzambe, mais na fox na nga mpe nakolinga te nazalaka mpo bato bapesanga, nalesaka bango boso, nalekisi bango mbongo masumu. Nde naza boye, bato tout oyo baza bata mbongo, baresponsable tout, barespectaka nga ndenge na respectaka bango. Nga aza nanga moto ekiri te, mais bato ya baekiri oyo to omonaka, bagrand frère baya na nga, bamaster na nga mpe baconsidéraka nga koleka kutu bato bakomaka wana, oyo bakomaka, oyo bato ya baparti wana barespectaka nga makasi, nga mpe na respectaka bango. Mpe so bamoni nga, nga nazalaka ba aire mosusu, omona bato ya baekiri ozotanga mpena wana, baorchestre banani, omona grand frère mo abengi nga lo nga na ba aire, bajour mosusu na otanga so bakombo mpo oyoka, bajour mosusu mpe Paulo Santos abenga lo: "Azmaki, osali mabe place oyo, osali mabe, nalingi boye te." Aya, alimbisanga nayebi na babilo mosusu mpe asilikeli nga likambo ya moto mosusu, akotianga, asikinga ma ya nanga, abenga balosi moko ozapi naye mpe bazwi mbongo, apesi nga. Ya bato mosusu bamona place ya okabela mbongo, bato bafandi mpe wana, azwi na mbongo ya ebele, apesi nga, mais naza parti na bango te, na respectaka kaka esanga ndenge ozala respect, nasepelaka. Toye na mpo ave na biso susu, napesi bambote ebele, espoir Ngoma, Yonzika Solo, Ebembe Sozo, Alberto mpe na biso ve Musa ya baleki, napesi bambote ebele. Omona nayeba ta moko boye, ve na biso Espoir Ngoma Yonzika abenganga, finanga mbongo, nayebi te sova te, nazimi tabosanaki mpo ye momo nayebi asinga simaki zwalako ye dote na mwa secret ngena nafongola boye, mbongo ebele, mais naza moto ya parti te. Nayebaka jour mosusu Gautier akumba kaka, amonanga yasimaki masa, atemisi kaka, abimisa mbongo kifunda, apesi nga, nazwi gère sa majesté azimaki. Azimaki, nalinga ngo makasi mpo yo mpena oza moto ya parti te, fo ozalaka boye. Azwi mbongo, apesi nga dollar putu, nasala kutu show a natia dollar putu apresenta. So aza sur place, ayebisa yo bato tu batia présente, esali motu adérange te lokwa nga ate, ayebisi nga azimaki nasalaka boye, akabeli ngai, esili respect. Mpe naosala mandulu, nazala na bwaka bango mabanga, fana lia na cope na ngai. Mais ko nazala na parti ya motu, non, aa te. Mpe bamusicien baye lelo, ena bato mosusu babata mbongo anga, nayeba bango dava bamusicien ava bakota sentiment ndule, nazalaka na bango. Osengaka te mpo otraita bango mpo babongi na miso na yo? Ngai kuna préféré ya papa oloki tokende na mosika, mais lo omonga nango, loba omoni page na ngai ya Facebook. Nga so moto aza patron, aza na mbongo, opesi nga mbongo na bandi opublier lokola patron wa pene na kokoma patron, hein, mpo naosala pano opesanga mbongo. Mais sikoyo kokomaki nazika motu patron te, baza bandeko na nga, bagrand na nga, bamasa na nga, na bango mingi. Soki asali mbula na publier o, mais oyo nakonga te, nakoma lokola naobetisa baninga libaku, non. Mais oyo nakoloba na Ngola, partout au monde, moto aza na mbongo, oyo asimbaka mbongo, seke entourage no mpe fo basepela. Ezaka te soki yo oza na bar te, na bar yo oza te, bakomela te, non. Moto ya mbongo, bato nyonso baa na mbongo, baa na Ngola. So oza na entourage, oza na ndeko olingaki makasi, kata mbongo mwa bien, pesa ye, ye mpe asan sorti, asunga bato mosusu, totombola, todévelopper communauté congolaise. Eyaka te so oza na mbongo, mbongo no eza kaka ke so bovandi bomela, soki oza te, baninga bomela te, wana mabe. Vrai moto ya mbongo, entourage na ye ezalaka bien, entourage na ye evivaka bien. So oza vrai moto ya mbongo, soki entourage na yo mpe fo bazala bien. Olongi quelque chose, opesi bango. So oza na entreprise, otie bango basala ti baninga bamoni ndeti boye nga na okomi so patron, patron bamoni ngano tovandi boye na butu na ntongo, naza ta na lipa te, e mosusu ti nazokufa. Ena bamasa mosusu, bato balobisaka bango lisusu te. Bapatron bave, bamasa, boyokanga leki na bino, masa na bino, bandeko bozala na bango, bakumisaka bino bapatron banani, c'est bien. Bongo nde mpe bakumisa bongo kuna ngambo, bayina ye nde bayina ye. Bongo soki ezopesa eloko te, kaka mela masanga, mela na whisky, faux oza quelque chose motune oteka. Fazela garantie ndako esinda ye. Koluka susu amobele su patron, mpo so patron ye makasi bongo, c'est garantie esili, non. Longola quelque chose ya bien mpe basalaka mosala bien, bapubliaka bino, basalaka bien. Longola mbongo mo ya bien, pesa ye, yo ngono oteka. Eloko bando osala. Bando to kosala, oza na entreprise, yo kota salaka a bapoto mpe yango ebimi nango, botinda bamasanga bapoto, bamasanga bakomi bino trop, bakumisi bino baorchestre oyo eza na Ngola, oyo banani banani, bolongola baya na biso, bake bamikili, bakumisi bino mpe trop, bafingamaka, basilaka valeur. Mais esalaka mpasi, moto azalaki na patron na butu, na ntongo asali su na eloko te, parce que patron yebisanga kombono ezokita ti. Kasi ebima lokwa ndeti mbongo, ntango mosusu mbongo ezalaka ya bien te. Mpo kombono ezala bien, bozalaki nde na butu na ntongo mpo asepela ata chaque jour te. Mais so ozwili kaka mosala mo botie ye, tozwi ta 500 000, banda oteka na lufu ye bongo, so bofai na ye bamai, oloyo so mama ye asombi mai mpe ti. Mpe bapatron na osengana bino mpe borespecte baninga bwana bango, bamisu boya mpe ba âge moko. Na miso ya bato kaka bengana petu wana, na miso ya bato yeke bena na masanga kuna, na miso ya bato kaka mbata. Donc mingimingi mpe bapeti yango bazalaka mpe entourage, toza mpe kaka bango ezaka mpona. Esalaka mpe bien te. Bango bakopa bamikala ndeti. Mabe, esalaka baninga mpe bien te, esalaka bien te. Bozokitisa baninga, zwa mpe quelque chose mpe patron, pesa mpe petit no to masa no mbongo na ndenge ya mayele. Aza masa na yo ti akoki bongo masa te, mpo yo yo mati komi élevé, pesa ye mbongo na mayele. Bamasa mpe so bozwaka, bosan sortir, botika okwesa baninga bango bamitema mpe bapesaka bino te, me bapesaka bino. Et puis moko pango ekota mwa deux fois deux fois, eza ya solo. Ah, kutu kopa yango ki deux fois deux fois, na koloba bango te. Po nini? Po même ba deux fois deux fois na ba bandeko na biso, même biso eza oyo moto alingi asala na ye. So place ana nga kota yango te, mpo na nga kozokisa motu te. Place ana nga na longwe na nga, mais place oyo kaka nga nazoya, bapatron, bato bofana na bango, bato fo bacomprendre kavanda na patron. Bato bacomprendre ke ayebani mpenza. Ayebani mpe patron. Moto afana na patron, ndako eza na bien te. Moto ana afana na patron, baleki ne to bandeko ne baolia bien te. Akata cope ne ya mosusu mpo na yo, bato bayine mpo na yo, mais ezosunge te o patron ndeni. Ah oui. Seza fo mbongo, bozala baninga bien, baninga balingaka bino, baopublier bino patron, patron mpe bamasa. Soki da bopona da baekiri tinga amonaka, so ozalaka na ekiri oyo owoni koto na ekiri oyo baokabola mwa lipa, yo ozelaka ya ekiri oyo lipa so bapesi te, sa fidélité. Bokatisa trop, so nde bokatisa wana, bozokotisa barancune, mpo ti ozwa masolo awa, oyo komema awa. Ebende ya désordre, ebende vuya mpe eloko nasepelaka nini, peut-être bosalaka bongo mwana boyesu ala TV te, boye na nini, okoma owangana. Ozomona, tala ndoki. Akokoma na Facebook yo bandoki baleki ebele. Oh, mais mono soki okoma mo, bato bayebi mpeke eza mosala oyo osalaka. Bato bazoseka kutu fort nini okomi bongo, babita nini mambo okoma, mais kopo eza cope na ye oyo nga na osenga to Vraiment. kaka donc. C'est très important te ozokisi motu tosoli yango bien. Voilà. Parce que omoni ndeti babiso oyo, je ne serai pas la télé. Nayebisi si Jandongala apelisi trois caméras, azofilme nga, nazwi kombono, natangi na ndenge bayebeli yo na vie nange ekokana te, rien à voir. So nalobi ya Robi Visor, yo mpe contrôle ngai, landela ngai na Okota nini na baorchestre oso bato baozwa te, baobonga te, baodevelope te? Biso tokota ndeni parce que toomona bino esika bozali esimba Esimba te. te, mais botravaille fort. Ata bolia dan ya moko, tailleur afini pantalon, mais tokomona kaka. Sage majuscule tena molufu. Vraiment, merci. Tokomi vraiment na suka. Tara TV eza radio te ya kosolola, eza pena ebele. À chaque fois tobanda obenga na biso tonton Azmak mpo azosala yango bien. Merci, bocommenter, bopartager, boaimer, bosala yango lokola bomesano, mpo eza manière na bino ya kosoutenir biso mpo tokende lisusu mosika ndenge nalobaka. Botika komankele biso bagrand frère na biso mpo bana mbongo te, pardon. Baza bato ya Ngola kala, so aye asola na patron na bino, seka aza masani, bautani ekala ya teke otindikela nga ve na nga omankele grand frère na ngai. Wana nani yango wana? Nazopesaka conseil mpo bandeko. Ah. Botika komankele biso bagrand frère na biso. So oye ville mpe sika, oyemele sika, tuna oyo nani yaka teke ndenge oyembaka mo vuya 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 vuya, mpo si nde bazolingela bino boule ekomaka oye ta ta ezonga ta ta ekoke sikoyo bien te. Botika komankele biso bagrand frère na biso. Ezala grand frère ana mbongo te, respecte ye. Mais ce bato bazalaka mpe pembeni ya bato bakabaka, bakóma na mwa eketo moko boye, c'est-à-dire Non. aobeta 12 nde ye Eza azwaka complexe. te bapesa. Ezalaka kutu 12 te, complexe. Bazwaka mpe te na kini, basala mpe te, babe na bato ya mbongo na famille te. So baki na bato ya mbongo, basala yango mpe te. Osalaki motema mabe na soki obénéficie nini mpona bato ozalaka na bango, obenganaka bango, ozobeta bango ba 12 mpo batongako na se. Soki ozozwa nini? Bapesi yo mpe mbongo, opesa moninga yo. Ozwi mongo wana, ofini yango. Soki Olia yango. Ozwi nini? Bonga mpe ozobonga. Ozobonga mpe te. Ah, ngai ye mboka oyo. Ozobonga mpe te. Mambo bino bosalaka, so biso to tosala yango, tosala yango bien, tosala yango bien makasi. Moto kosala yango te mpo ani, mpo eza ngambo na bino, eza mosala na bino, mais bosala yango mpe bien. Bomesana déjà kosenga. Botika bato ezode ya kotonga. Ozalaka no na ngambo, avandaka kaka ti eloni ezomema osu ngambo oyo, oyo kotonga lisusu na ngambo, mpo bomelaka baningi bana ngambo nini oyo. Botika boma barelation. En plus, makambo ya bamusicien na bapatron bokotaka te. Baécrivain eloba nango Glodi Gusi, nazalaki na Kongo, na otala mamutu bona osala, nakotaka mamu na bino te. Bokomaki komaki trop. Siko ye na bafrère na ye Gérard Sa Majesté, napesi bambote ebele, esalinga bien. Donc Gautier Tubala Poulge, esalinga bien. Dollar pour tout star agondo, esalinga bien. Siko bino baécrivain a pa ozobimisa ya bino nzembo, nasepeli kaka mpo bino tu bochange maloba. Mais so yaki nga nde nayoka na bafrère na nga, bato tu bakomaki bopusana so pembeni te. Mpo boza baforce, toza na mposa toyeba lelo tokolia na nani, tokomela na nani, tokovanda na nani mpe tosola na nani, mpo mokili ebebi. Mais bosala yango bien kaka ndenge elobi Azmak Kiala. Vraiment, nous sommes à la fin. Merci. Banani bokozwa mbote lelo? Oyo mbote nanga so napesa bato nanga banda na bango kala eloko te. Napesa bambote ebele na Christian Moluba, napesa bambote ebele na Arno Rosada, napesa bambote ebele na Patouche Gal Imbatable, napesa mpena bambote ebele na vie na biso Brice Olela wana, grand frère nanga, bato babanda nanga bitumba. Napesa bambote na ba JCDar, naza na bango, na respecta bango, barespecta nga. Napesa bambote ebele na bana tu ya FTU Levanta, bato tu nabosani bakombo. Napesa mbote ebele na YouTube la, pesa mbote ebele na grand frère na Dide Bulabanga, bana tu ya Kasenda, bana tu ya Katambor, bana tu ya Ilia, napesi bango bambote ebele. Jojo Idalo, napesi bango bambote ebele. Donc bayebi ville, soti bomanke wana, baoseka po bakonozwa bino tata chance kaka batika makambo ya kala bazalaka nango. Vraiment. Donc voilà. Alors mbote mpe na bato nyonso basoutenaka biso. Napesi bongo mbote epai ya Patuki ya Malimière ya Lemba, napesi mbote epai Fiseki ya la député, napesi mbote maître Bolozi Poso ya Lwanda, mbote epai ya C17 Poutine en direct Amérique na mama Karem Membe, napesi mbote bongo epai ya Elizabeth Timba Kolua, napesi mbote na GSM Production mobimba. Merci nde bolandaki biso, esali vraiment bien. Omoni mutu oyo bozolinga bayina ye, mais aoleka kaka, osaka makambo ya bien seke. Seke botika na bino, ça sert à rien. Na bandi kokima mbango, croyant que naza ta na bato bazolanda ngai. Natali boye mpe nazomona moto azolanda ngai te. Soki bokalkule, bokoma esika nazali bona, okoma wapi? Ngai na kozala wapi? Batunaka te esika bake na mbonda. Soki ebeti, bokoyoka. Sengaka na Nzambe akolisa yo, kosenga toleka moninga na molai. À la prochaine, ciao.